Awa bandeko balandi, merci pour l'attention particulière. Tozo continuer bongo histoire. C'est reparti na kati ya God's Love International Venture. Awa na kati ya masolo na biso toyebi eza na bana mibali mibale ya basakoli ya mosakoli oyo Eli. Histoire na biso tolanda na bandimbola toujours tolobi bongo sons of Eli, bana mibali ya Eli, bana mibali ya mosakoli oyo balongoli kimia na bana mboka. Voilà baye na force ya tenebre, baye nde mpo na kokotisa lisusu molili na mboka, mpo na koressuscite to kozongisa pouvoir ya ogugu. Alors que lelo oyebi kaka nde tozomona bamisusu bake kokumisa Nkolo Yesu Masiya, Nkolo Yesu Masiya oyo azali mobikisi, oyo aye kobikisa mokili na evangile ya sango malamu. Totala boye mbala moko bato batonda baye na kampanye. Eza na ndeko mwasi moko mosali na Nzambe oyo mwana moke Nzambe atomboli na kati ya bato, asangisi bato tala ebele. Bango wana bazoyemba, baza kobina, baza koyoka mateya. Nzambe azwa lokumu. Esika bato mosusu baza kokufa na ngambo, bato mosusu bazolanda molili mpe banganga. Awa na ntango oyo bato mosusu bazoluka nzela kobika. Bible ezoloba, cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt, que le méchant abandonne sa mauvaise voie et l'homme d'iniquité ses mauvaises pensées. Qu'il retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui. Voilà mokolo na yo ezala nde mokolo ya lobiko. Bato nyonso bayaki koyoka sango malamu. Mboka oyo c'est vrai, baumeli na bowumbu, baumeli na pouvoir moko ya bokoko. Me mokolo kaka sango malamu ya Yesu Masiya eteyamaka, eza na bato oyo batatoli ya solo tolongwe na molili, tondimi koyamba lumière oyo ezali verite na nzela ya Biblia. Mosali oyo oyo Nzambe aponi mpo na ntango oyo lokola prophetesse du temps de la fin, ye nde mosakoli ya ntango ya suka Jessica. Ntango asimbi Biblia, ntango ateyi liloba ya solo, bato babikaka mokolo yango. Et voilà bapambolama baye oyo nyonso na mokili na ntango oyo bazotambola mpo na kosakola sango malamu, mpo baye oyo babimi na nkombo na Yesu Masiya mpo na koluka milimo ebika, bango nde bapambwami. Mpo toyebi ezalaka feti monene na lola, ndenge Biblia ezoloba, na ntango mosumuki moko na awa na se na mabele abongoli motema. Efeti wana elingi koloba ete yo moto ozosala mosala oyo, lifuti na yo ezali ya polele, okofutama na miso ya bato. Et voilà tomoni campagne d'évangélisation. Voilà événement oyo mboka ekobosana te. Bandeko na nga basi mpe mibali, eza na nguya moko te boyeba oyo ekoleka nguya ya Nzambe na bomoi, mokeli na likolo na se. Tala, Nkolo Yesu Masiya akufi na ekulusi mpo na kobikisa biso. Yeba ete moto moko aye kokangola biso na nzela ya liwa, mpe yeba ete Adamu ya liboso aperdaki gloire na ye, me Adamu ya mibale ntango aye, nazolobela Nkolo Yesu Masiya, aye korestaure yango, gloire wana ezongi. Ondimeli Nkolo Yesu Masiya lelo? Nalingi sikoyo nayoka amen na yo ya monene. Aleluya, amen. Yango nde kofongola Biblia na yo na mokanda ya Yoane, tokolanda nsima. Bana basakoli, tala ndenge bapesi Rose eloko moko na maboko. Bolingi sikoyo boboma ye na eloko oyo? Te, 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 tolingi kaka nde atika koderange biso, azala atika biso na kimia, topema mpe na kimia na mboka yango. Oza sur? Ah, botokoso ani? Ok, bokoyoka sango na ngai. Nzoka bango mpe na ndenge na bango molili balobi basalela kaka elongi oyo ye mpe kuna ayebi malamu. Sœur en Christ apengwi na evangile ya basataniste, na evangile ya bademo. Mokonzi alobi boye, moto nyonso oyo apanzi makila ya bato mosusu aza dine te avivre na mboka oyo. Bana mibali oyo ba commettre ba abomination oyo eza grave na miso na biso. Ya solo mokonzi. Igwe. Sikoyo na ntango na ba circonstances oyo tosala nini? Nini tosala? We we likambo eza wana c'est vrai nini tosala? Bien sûr. Tala bampaka bazoluka kaka nini basala. Basukisa mayele ya bana ya, ba, ya mosakoli. Bana mibali mibale. Mokolo yango bafandeli likazu masanga mbila masolo mpe ezangi te. Lokola mboka mobimba ba comprendre mabe esika ezowuta, bana basakoli tala ndenge basali bango mpe babongwami ba squelette. Mibale babongwami mikuwa. Bana basakoli eh, Aja na Ali na ntango wana bapaka bazoluka nde bazwa decision contre banani bana mosakoli. Batala boye na ngambo ba squelette mibale mikuwa ezokoningana. Bayaki nzoka na ntina parce que bayebi ke bato moko bazozwela bango decision. Batala na ngambo boye Yesu e kolo Yesu e kolo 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 bikisa. Mikuwa mibale eza kobina. Oyebi ke bana, mi, bana mosakoli baza kosala terreur, bazobangisa bampaka. Bampaka bakimi balobi oyo banani e hey, oyo banani e. Oyebi ke makambo yango ntango ebandaki bamituni kutu te bapanzani nanu o natuni nanu makambo tomoni elakisi nini tokimi kaka mbala moko boye tala tokende nanu tokende nanu liboso pardon nalobi atika ngai nakende na ndako na ngai oyo kobebela ngai na ndako ebeba bampaka babungi nzela ebongo sikoyo mokolo nini bakozwa decision kasi batelemela bango mpo bazokima kutu squelette Voilà, ba oyo pe bazobima mpo na sango malamu bake koteya bazongi. Tomona Jessica ye wana de retour. Mais keba Rose akomi koyoka évangile ya ngambo mosusu. Ye pe azwi bilei amemi. Azwi bilei mpo balia, azongi na ndako atiki ye. Nzoka Rose atindami na banani bana mosakoli. Bana mibale mibali batindi ye mpo a empêcher misala ya Jessica. Alors que nakobosana pe te Bible ezoloba voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru même si ils boivent quelques breuvages mortels cela ne leur fera point de mal. Eh, pardon naza na temps te fana kende mbangu nazonga te Jessica comprendre ngai eh, eh mbala mbala sima kaka toli eh osali ngai boye poani atiki ye Oh bandeko nazoseka mpe nazosala libondeli lokola ye mpo na korapele kaka ke moto oyo ayebi likambo te avanda kimia. Toute malédiction sans cause et sans effet. Alia na kimia mpo nayebi ke eloko eyi te. Liloba na Nzambe ekokisama na Mark 16 17. Ata olie eloko oyo ebomaka na bilei na yo okokufa te. Wana ekoto eza liloba na Nzambe. Eh, bana mosakoli babimi. Mama, nini ozolela boye? Eh? Ah, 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 ah. ah. Eh, ntango mosusu mama ngo mpe akomi na ye baba. Oh God. Oh Nzambe o. What have I done to Mabe na ngai nasalako nini na mokili oyo mpo na merite makambo oyo? God, please come and touch Nzambe your nabondeli yo pardon, simba ata mitema na bango. children the evil way. Babongola mitema, batika mabe bazosala ye. Nzambe nabondeli yo, Nzambe na ngai sala ye. Nakanisi prière wana eza prière wana eza mpo na biso te. eh. Sinon ngai nakokangola monoko wana. Eh, kasi basaleli bino prière te, bongo prière ekipaka. Batikaka mama na mawa na mai na miso. Nzoka kobota bato mosusu basepela oyo mama na biso abota alelaka. Oh, bana mosakoli batelemi na nzela. Bango nde moto baza koinfluence Rose apengwa atika nzela na Yesu. Est-ce que osalaki eloko wana ndenge tosengaki yo? Nasalaki yango. Tosa, tokutani mpe nasalaki yango. Naza sur na eloko nasali. Nakende. Tala, matoi na biso eza kofongwama. Soki tozwi resultat tozozela te. Tokoya nde nsima na yo. Ee, keba, ozolia mesa moko na, na diabulu. Zala na lutu ya molai. Mpo oyebi nanu te ba mouvement nini aza nango besoin. Oyebi te mouvement nini akosala. Rose alandi bango, ayoki bango, asaleli bango. Ebongo na suka azozela lifuti nini? Ah bon? Azobosana que celui qui n'est pas avec moi disperse. Nkolo Yesu Masiya alobaki ndenge wana. Celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Nkolo Yesu Masiya alobaki boye. Na nzela bakutana. Oyo sikoyo atonda nguya yebanaka. Jessica na nzela azoleka. Eloko nini mowei azosala na kati ya bato na bomoi? Wana elingi oloba nini? Yesu okufa. Nani akufa? Yoko okufa. Tala, la vie et la mort. Oh, bazali basali na ngai. Oza na pouvoir te ya kodetermine moto akokufa to akobika. Tala, bino boza le fils du mal. Nalobi na nzela na ngai, bolongwa na bino parce que bokozwa conséquence. Yo nde oza mwana ya méchanceté, nalobela yo. Biso tozali destruction oyo nde balobelaki na mboka na ba génération oyo eleki. Likolo na yango, yeba eke bana ya Madkim oyo akoya kobebisa par la désolation, par l'abomination, eza nde bino nde bato balobaki na makomi. Oza nano mwana moke, tika koraisonner lokola mwana. Biso tosalema mpo tozala na kati ya ba lieu élevé na molimo, tokosacrifier oyo esengeli mpo na koluka catastrophe mpe mawa na kati ya mboka mobimba. Un jour, Nzambe likolo na se akokanisa bino mpe bino bokofuta na nyonso oyo bozosala ya mabe. Moto epela Yesu e abeleli Yesu. Ntango Jessica abeleli Yesu, bango mpe balimwe, bafrape eloko oyo na moto, bafrape mwana mwasi na moto. Nzoka nde babosani que celui qui est en nous est plus grand et fort que celui qui est dans ce monde. Voilà bana mosakoli batamboli. Ah bon, moto akosaka nde yeyo azoya. Aha, nzela malamu, tozozela ye. Nzela ngo ya nani? Rose akosaki ko, c'est vrai? Mpo na nini yo ozosaka na vie na yo na ya famille na yo? Hein? Nazo comprendre yo te. Lokuta. Yo olobelaki biso ke Jessica moninga na yo sakufi. Oui, c'est parce que nasalaki nyonso ndenge bolobaki na ngai nasala. Nazwaki biloko bopesaki ngai, natiaki na bilei na ye. Tala, aza en vie, akufa te. Nakoyeba ndenge nini kakufi te? Banda jour wana mpe nayoka sango na ye te, namona ye mpe te. Ya solo wana? Oza sûr na makambo ozoloba? Oui, naza sûr. Sala yango lisusu, bandela, sinon komona kanda na biso. Siko mpo nde bino mo bosala yango te ko? E abangi na ye bamikumba, ha, parce que azoluka asimba mopakolami na Nzambe. Babosani mpe te ke Bible ezoloba malamu: "Ne touchez pas à mes oints, ne faites pas mal à mes prophètes." Osimbi mwana na Nzambe, eza lokola otie Nzambe mosapi na lisu. Yango Rose, yango mateya oteyaka bato, yo moko ozosalela yango te. Obungi mateya boye ndenge nini? Baparvenir kopengwisa sœur Rose, akoma kosala misala ya kufa, asalela bango na baposa mabe. Baza kolia yango ba, ba, ba oyo bademo oyo baza wapi? Ti nakuti bino bozolia nanu, donc bovandi ya boliaka na bino. Mpo nga sikoyo nabimi na ndako na ngai, ngai abaka na ye na ye na se ya mbula koya kokebisa bino. Nazokebisa bino, bino, bino sikoyo boyoka ngai, botika bana mboka na kimia. O tala, soki boyebi te, soki makambo ya basacrifice esengi, bokende na wenze soso taba baza kuna. Bana mboka, botangisa makila ya mutu te. Yo abaka, bima na lopango oyo. Tala, nalobi soki olingi obika na ntango oyo, bima na yo na malembe. Ngai obaka, soki bolingi boyela nga destruction, ata na kopo botie, bopesi nga na meli, eh, nazobanga te. Eloko mabe koyela nga te. Naza kutu na makasi koleka kutu bozoleka bokanisi wana. Nakomela mpe oyo oyo ekoyeya. Oyo eza molangi na ngai. Soki botia destruction na bino na kati ya molangi to na sani, bopesa ngai nalia. Nazobanga bino te. Eh, sikoyo bokosala nini? Eh, bandeko moto ya milango akutu azalaka sans, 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 sans souci mpenza na makambo oyo azokipe te kutu bango bazalaka bana mosakoli nake na ndako na ngai yoka ntina nakoumela awa nasambola oyo ah bon Baye baza koteya sango malamu bango wana baza koyekola. Jessica na baninga mosusu voilà bazoyeba ntina ya kobikisa milimo ya bato. Bango wana baza kotanga liloba na Nzambe. Give us help from trouble. For vain is the Voilà. hope of man. Verse Wana 13. ntoteyama bandeko, God, we shall do Bible ezoloba well. malamu. Yesu Masiya alobi boye, natindi bino lokola babrebi na kati ya balu. Esengeli oyeba ete koteya sango malamu okozala bite, okokutana na ba mikakatano, bakokoso, ba tribulation. God will save us from all our troubles. Otangi nini wana mwana mwasi? Nzambe nde akobikisa biso na ntango ya pasi. Aha. What do you understand? Siko esika nayo comprendre nini ndeko mwasi? Oyebi ke misusu si bapengwa babwaka Biblia. Sister Rose, Ah, Sœur Rose, boni oza malamu? Naza malamu. where have you been? Siko ozalaki wapi ko? Ah, nazali nanga kaka na ndako, nazalaki nanga. You know, Nzambe merci. your sudden change Mais has oyebi given me changement na yo so much brusque concern. ebandi kopesa nga I thought souci the makasi. devil has succeeded in Nakanisi taking us. suka nango Satana nde moto alongi yo te. E mbanu, e pardon. Devil is a thief. Tala, Satana aza moyibi. He roars like a lion, Oyebi, eh? seeking for who to devour. Aza ko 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 rugir comme un lion, aza koluka nani akolia. I thank God. God has been Ah, faithful. ça va. Lokola Nzambe aza fidèle na biso, Nzambe akomisama. You see, Omoni God eh? does not forsake those who Nzambe call him. abosanaka jamais ba oyo basalelaka ye. He's a faithful Ya solo aza Nzambe moko fidèle. to us. Azalaki mpe fidèle na biso. Oyebi, Since the death of my parents, wuta liwa ya baboti na no ngai, one thinks of me. moto moko akanisaka nga The te. Lord has been keeping Kasi me. Nzambe nde moto abatelaka ngai. He gave me a portion in the land of the Apesa ngai esika ya malamu ya kopema. I want to ask you for a favor. Nayaka kosenga bino faveur moko. which is Faveur nini? I came to ask Nayaka kosenga soki bokoki kosunga ngai navanda nanu na bino mpo na mwa ntango moke. Ah, why? mpo na nini kasi? Ebongo kasi baboti na yo. my parents Oyebi eh? and my siblings Baboti na will ngai be na bandeko this Kobuki bakokende na kati ya festival wana oyo ya bokoko. Yes, and Festival ya I don't want bokoko to go with them. mpe na na kolanda bango te. Children of God. Ah, mwana Nzambe esengeli te akota na kati ya ba festival ya bokoko wana. Don't worry. Kobanga te. You can stay in my house. Hein, okovanda na ndako na ngai Okay. tant que okolinga. Merci, nasepeli merci. Eh eh, ozosala nini wana? Eh, ozokumbamela nga boye, nasengi ofukama. Voilà Jessica ayambi moninga bien que asalaki ye mabe. Voilà ekomami tozongisa malamu na oyo azosala yo mabe. Rendez le bien pour le mal, ne rendez point le mal pour le mal. Ah bon? Na ndako bango mpe bana mosakoli balobi biso mpe mission na biso eza ya kozonga nsima te. Baeshue mbala liboso ntango bamekaki kosalela Rose, bameki kopesa ye bapoison, nzoka nyonso wana esimba te. Oyebi ke tata na bango na mosika nzoka na comprendre azoya malembe madusema, asimba manduki na ah, alingi asilisa bango masolo na nzoto, alobi na molimo nsima coup de feu babaluki batala nzoka bakotaka lisasi te na kamwe. Oh, baza ba dessin animé. Monduki ekei na maboko ya nani? Aja. Oh, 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 you wanted to kill olingi us. nde oboma biso? Pardon, pardon, koboma ngai te, pardon. Pardon. Eh, nazaka tata na bino, eh. Bosala tata mabe te. Deal with you mercilessly. Tokosukisa yo na ndenge ya mawa te. Oyebi yango? Hey! Bazosukisa tata, balobi tata osali erreur. Biso toza bana ya mosakoli. Bino bosali na papa na bino. Eh ngai bano yo. Tango mama bimi atala boye trop tard. Tala tata koyi mikalikali. Baza na ba pouvoir na bango mpe baya na yango eh? Oyo Satan apesa bango mpo baza bana ya destruction. Baye nde kozongisa force de ténèbres na kati ya mboka. Ah bon? Toleki. Na masolongo totala mokolo moko paka azobima. Ye wana tamboli akei. Eh, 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 ye moko azongi, azongi mbangu. Nayebaki na nga kaka ke bana mosakoli bazalaka mibale babangisaka bango. Soki omoni kaka elongi oyo, kima. Voilà bato ya kondima moke nde bakimaka. Soki bakutanaki na biso bato kondima ebele nde malamu. Oyebi moto okimi mbangu ti okozonga pete, kima libela. Elongi ya pamba, moto apoti akimi mbangu atali ata nsima te. Ah, koya ya bana bosakoli mboka bazangi kimia. Eh, paka ye ti bakoto oyo. Eh, moninga na ngai. Oh, yango okimikimi bambangu boye lokola antilope boye, mboloko ozokima nini? Likambo nini? Naza na posa mai ndeko. Tala, posa mai mongongo ekauki. Zela, nani azolanda yo? Tala, kaka ye. Eh, alandi yo ti awa to ndenge nini? Te alandi nga awa te, aye na ndako na ngai. Nzambe o, olingi oloba keno yango wana obandi kokima ndako ndako na ndako, okimi bambangu. Itioji, biso toza na ngambo, esengeli tokende komona Igwe. Tala paka, tokende komona Igwe. Pardon, mbangu tokei, tokei. Likambo ya kodiskite eza su te, tokei kaka. Ah. Eh. Sikoyo bapaka soki balembani likambo oyo, totalela banani? Mpo banzambe ya mabele mpe bazoloba eloko te. Lelo bana ba, ya mosakoli bakomi kobangisa, bakomi kokimisa bato bambangu. Likambo nini etikali? Nzoka nde nganga oyo avandaki na temple ya Ogugu, motema na bino ezali kilo makasi. Eloko nini yango bolingi awa epai ya le grand dragon? Mwana mwasi oyo ya Eve azoderange biso na makasi nyonso, akomisi koloba na mboka nyonso ke biso toza ya lokuta. Tokoatake ndenge nini? Te, bino boko atake atake ye te. Ye nde aza na nguya moko eza très étrange. Nguya wana eleki banguya na biso nyonso awa. Hein? Olobi banguya mosusu, elingi koloba keno bango ba, oyebi pouvoir aza nango eza au-delà ya compréhension ya bato. Yaka, tika ngai natalisa bino le grand et le tout puissant na kati ya bamystère na ye. E bandeko, tokomi komona bamonde mosusu, tokomi komona bacréature mosusu, tokomi kokende na bisika mosusu. Awa esika bakomi, tomoni bana basi, bacréature moko mystérieuse. Confiance te na elongi ya kitoko, keba. Confiance te na elobeli ya kokita, keba. Bino basali ya Ogogo, boyei malamu esika wapi bino bozalaka na monde. Bakomi, tala bacréature. Voilà, tala aspect ya mokili yango ndeti kaka lola moko boye en pirate. Mapata mpe ya ble ezali, bato mpe bakoyemba, baa mpe na esengo, bakobina. Voilà monde moko bakoti mpe batalisi bango, boya, balobi bomona bango mpe bakotala. Awa tozotala voyage basali, bazomona monde moko monene esika bato baza kozwa bafimbo, bamosusu batikala baesclave, banyokwamaka mikolo nyonso sans secours. Moto akosunga kobima wapi? Monde oyo eza esika mabe nyonso esengeli ezala mpenza culte na bango. Bango bazotuna kaka, ebongo moto nde nani? Ah. Oyo azali moto oyo esengeli atosa mibeko, parce que lokola abuki mibeko akozala puni pour des années. Soki babeti ye beti ye boye, akokufa te. Awa liwa ezalaka susu te. Ata oleli, ata obondeli, liwa ekoya te. Eza kaka nde molimo moto ekozwa etumbu nyonso libela, kasi nzoto ekonyokwama mpasi ekosila te. Ah. Bino bokokomprendre makambo oyo malamu lelo te. Wana ezali lokola esika sacrifice epesamaka, ezali basacrifice oyo totransformaka yango lokola biloko mosusu mpe bato bakoki kolia mpe bayebaka te. Boye ezosenga mosuni ya motu ezala sacrifie mpe eza na ba installation na kati oyo esalaka ke totransformaka misuni ya bato ekomaka lokola bapoudre oyo bato mingi basalelaka na banguya na bango. Basali voyage, bazotuna mituna. Oyebi ke mama na bango na mabele alelaka kaka, Nzambe, oyo makambo nini ezoyela ngai? Nasambela nabota bana, me bagenre oyo te. Oh Nzambe, nasenga na nga te ke non nabota bana ba genre oyo. Sikoyo nature na nga ekomi différent boye mpo na nini? Mpo na nini mokili yango ekosala nga boye vraiment? Nzambe, ebikisa nga na makambo oyo. Nzambe na ngai, yokela nga mawa. Yoka libondeli ya mama oyo abota bana mibali ya mosakoli. Ah. Awa na mobembo basala bana mosakoli basali mobembo na monde moko mystérieux, na le monde de ténèbres. Omoni misuni ya bato ndenge ezokende awa, balambaka yango na machine. Misuni ya bato elambami, bazotransforme yango. Bana mike oyo nyonso bake sacrifice, misuni wana elambamaka, anikami anikami, tala awa bongoli babongoli moto akomi poussière. Toloba nini? Poudre? Toloba boni? Farine? Eh, bapekisi biso lipa te, wana kutu toboyi yango. Bapekisa biso mikate te, toboyi yango. Bapekisa biso gato te, mpo toliaka gato keki mikolo nyonso na mikate. Boulangerie mpe esalaka mikolo nyonso, bakosa biso te. Ntango bazotala bango batuni wana nini? Eza transformation euti na misuni ya bato, esalemaka esalamaka boye mpo epesa nguya. Bautilize yango meme ntina bapasteur mosusu, bato mosusu mpe bazalaka na mposa ba pouvoir na domination, basalelaka baputulu wana, bapoudre wana tozotransforme. Hey, olobi ke putulu wana eza na nguya, ebikisaka mpe? Oui, ebikisaka bokono nyonso. Hey, soki ebikisaka maladi nyonso, ebongo liwa? Yeba ke liwa eza likambo esila na poudre oyo te, parce que la vie eza likambo ya mokeli moko. Awa nazobanga moto oyo asimbi la vie, bomoi, nakotanga nkombo na ye awa te, nazobanga ayebi mpo ani azobanga kotanga nkombo oyo ya moto asimbi bomoi. Nzokande awa nkombo na Yesu Masiya bakumisaka yango te, eza mokili mosusu, le monde de ténèbres, esika force du mal aza koconcentre bamasumu na bamabe nyonso. E ba agent na ye mpe bazali bana basi, bana mibali, bato nyonso baza kosalela ye. Awa ntango nganga oyo ya egugu atambusi bango, alakisi bango monene ya pouvoir oyo eza na kati na ye. Etobosana mpe te bato nyonso tomoni awa, mission na bango batindaka na mabele oyo ngai na yo tovandi. Voilà pourquoi ndeko lengelama, olingaka distraction na ntango nyonso. Zala éveillé. L'esprit est bien disposé, Bible ezoloba, mais c'est la chair qui est faible, parce que milimo oyo etantaka nanu bato oyo bazalaka trop distrait na molimo. Olingi nzoto mingi, olingi kitoko ya mwasi mingi, olingi mbongo mingi, olingi kolangwa mingi, esika wana nde Satana abandaka kokota. Akoluka ba mayele nyonso atia yo mosika na Nzambe. Osepelisa nzoto sima nde okufa. Sima obungisa bomoi na seko, o perdre salut na yo. Ah. Bana mibali ya mosakoli Eli batamboli bake mobembo, ba parcourir tout un monde, bamoni oyo esalamaka kuna. E toyebi eza pamba te soki baleki mpe batamboli mpe bamoni biloko oyo nyonso. Sûrement bango mpe bako renier mpo balingi mpe bazwa ba pouvoir ya likolo koleka oyo baza nango. Oh bino basali malamu ya Ogugu. Biso toza kosalela tozosalela oyo togumbamelaka na makasi nyonso na motema nyonso ozosalela ye na makasi mpe na bolingo nyonso mpe bogumbamela ngai mpe bogumbamela ogugu voilà adoration esika bango bagumbamelaka ogugu Esika wana nde biso togumbamelaka Nzambe na bomoi, Mokeli na likolo mpe na se. Voilà deux mondes ekaboli biso. Tozongi na lisolo. L'homme de Dieu na mwasi na ye. Masolo ebandi. Akanisi mokolo moko asolaka na ndeko mwasi. Mama na ngai, kolinga te mawa, souci elata yo. Yesu Masiya alingi yo mingi. Pasteur, Yesu yango ozoloba wana azalaki wapi? Ntango bazwi mobali na ngai babomi. Kaka lelo ozolobela ngai Yesu. Hilaire wana azalaki wapi? Ndeko mwasi, koloba boye te. Yesu azalaka kaka. Yeba ke Yesu azali na bomoi. Oui. Kasi abosani yo ata moke te. Po le malheur atteint souvent les justes, mais c'est l'Éternel oyo tosalelaka qui l'en délivre toujours. Pasteur, yo yo mpo ko comprendre no nga te. Naza mwasi. Nayebi pasi, souci oyo ezosala nga na motema. Honnêtement, pasteur. Tala na esika na ngai naza na lisungi te. Nazangi lisungi pasteur. Ok. Yo kitisa motema na comprendre yo. Koloba yango te ndeko mwasi. Eloko nalingi osala eza boye, yaka na Nzambe, yaka na Jehova, mpe ye akolongola mawa na yo mpe basusi nyonso oza nango. Hey! Oyoki ngai? Kitisa motema. Nalingi ozala na kondima na Nzambe. Zala na kondima ya kokoka. Nzambe oyo azaka wana mpo na yo. Oza yo moko te. Oyoki? Likambo te. Mama kolela te. Aza kolendisa mama kufeli mobali. Masolo oyo eza ya kala. Masolo oyo mosali na Nzambe azongisi yango pamba te. Mama moko azalaki veuve. Pasteur aye kotala ye. Ah, Ndeko mwasi, boni? Naza na nga malamu. Naye kotala yo. Ndenge nini yo? Oza malamu? Ah, Nzambe kaka azwa lokumu. Nalingaka boye, olobi malamu. Nzambe akumisama. Ok. Ah, yaka na kati kasi. Ok, ça va likambo te. Aye ko visiter lisusu mama oyo toyebi. Na kati masolo ebandi. Pasteur, oyebi maloba nyonso oteyaki nga mokolo wana mpenza, en tout cas. Ah, esali nga malamu, soki ozalaki te nde mabe. Te, Nzambe azwa lokumu mama na ngai. Eh, pasteur, merci mpenza. Hey, eh Nzambe, eh, lisu, lisu, lisu. Pasteur, pardon, eloko ekoti nga na lisu, eloko ekoti nga na lisu. Ebandaki kaka boye. Oyo kala, masolo etikali kaka lelo, pasteur azobeta lisolo. Asungi mama na lisu, soki pe nzinzi, soki ngungi, soki eloko nini ekotaki, ebaluki lisu, ekomi nzoto na nzoto. Eh, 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 ma sœur, ma sœur, nalobi kosala boye te. Awa au nom de Jésus ekosimba te. Kima na makolo balobi fouiller l'impudicité. Bato au lieu ba fouiller l'impudicité, bato bakanisi kaka ke bakolekisa l'air po balonga lobi. Sakwei. Nzoka afongoli nzela, yoka pasteur ba djenda. Akomi moto ya ba djenda, yoka ba couleur na ba poids nyonso. Yoka ndenge azobeta basolo na kati ya couloir. Ah, oyebi mosali na Nzambe kote oyo abimaka pe serieux. Nzoka na lisumu azoyeba ke jugement ezozela ye. Oh mwana mwasi, nayebi encadrement molimo, encadrement ya nzoto. Ozala complet, nga nakei natiki yo. Vie na ye ekomaki boye, akomaki kobima na basi. Gender en desordre. Voilà pasteur Clement oyo toyebi lelo. Mokolo moko azongeli mama na biso. Mama, bayebisi nga olingi komona ngai. Ah, oyebi ke na kamwe namoni yo te mikolo nyonso. Nasali yo mabe nini ko? Non. I've not been avoiding. Ngai nabandi kokima yo te. I've not been around. Hein? Nazalaki nango, nazalaki na makambo ya kosala, Men trop of God, occupé. they are always busy. Basali na Nzambe bazalaka occupé, hein? Okay. Ok. Eh, Pastor, Pasteur, I have good news. naza na sango malamu mpo na yo. Good news. Sango kitoko. Oui, oui. Good news. Sango malamu. Good news. Eza nini sango yango? I'm sure you don't. Nakoloba na yo. I'm not Oh, that guy. imagine Tell me, nanu. what's Nayebi the good te, yo news? loba nanu. Sango malamu eza nini? Nakoyebisa yo, eh? Ehem. No, say Loba kasi nayoka yo te. I'm Ehe. pregnant. Naza na zemi. You're what? Oza na nini? Nalobi naza na zemi. Man of God. Man of Eh, God. nga mosali na Nzambe, natie yo zemi. Is there anything? Ebongo problème eza wapi? Everything Tout is est faux. wrong. Nyonso eza Don't mabe. you know that? Oyebi ke nyonso You want to ebebisi, do my career obebisa as a carrière na pastor? nga lokola Is pasteur. that what you want to do? Yango olingi kosala? Jesus. Tala Yesu Masiya. Huh? Bato bazalaka bongo. Akomobela Yesu Masiya nsima asali lisumu. Get rid of Tala, it. nabe yo longola zemi wana na malembe, pardon. My God. Nzambe na ngai. Oso abeli Nzambe. Pasteur, kobenga nga pasteur te. Hey! Oh, ndeni masolo ya zemi eboti makelele. You better. Tala nalobi eh, malamu yo moko olongola zemi wana. If you are keeping the child, Soki ozobombaka zemi oyo, eza ba risque na yo moko oza komema. Mama oyo alobi aza na zemi, pasteur awangani. Eloko oyo eza masolo ya kala. Oh, nini so ozosala na ndako na ngai? Ko mwama oyo likambo nini? Eh, osali na ndako na ngai. C'est quoi ça? Nakebisaki yo. Tikela tikanga na malembe, longola zemi wana tosilana na malembe. Naza mosali na Nzambe. Pasteur oyo nazali nakokata carrière na ngai likolo na yo te. Clément, oyebi eh, moyen ngai nakasi sala avortement eza te. Allow me to have Permettre ngai nabota ta mwana oyo. Avortement eza lisumu. Tala nalobi eh, soki olingi ngai toyokana, banda kolongola zemi oyo. Soki te koya so na ndako na ngai te. E masolo ya kala esalamaka kala. Nzoka ntango azobondela mpo na bato, azotia liloba Nzambe kotia na bazemi. Mokolo moko mama oyo voilà ebandi kopesa ba douleur. Alobi na mosali na Nzambe, mosali na Nzambe ayoki ye te. Arejete zemi oyo. Kokabwana lelo abandi kolela susu. Abeleli pasteur eh. Oh, likambo nini ko pasteur? Pasteur malembe atala boye makila. Pasteur nakokufa te. Te nakomona Yesu yo kokufa te, nazomemona hôpital. Mama na ngai okokufa te. Oh, sœur na ngai okokufa te. Ah, bakendaki kutu te. Le salaire du péché c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu c'est la vie éternelle. Ata bobatamaki lelo bato bakoyeba sikoyo eloko nini ebomi mama oyo. Yo mpe pasteur lokola oteyaka bato verité, kokosa kutu te. That was what happened. Ah, omoni sikoyo lisolo yango ndenge esalamaka? Mobali na ngai. Sikoyo mponi kasi olingaki bokende ntina avortement? Oyebi bien ke non, avortement na miso ya Nzambe ezalaka lisumu. Hey, I was scared of the shame. nabandaki kobanga nde soni te. Olobi ozobanga, obangaki soni. Eloko moko te na mabele oyo ekobatamaka mpe etikali kaka kobatama. Moto oyo yebaki oyo moto akolonaka yango akobuka. Mobali na ngai, yango wana okobuka. Look, please. Tala, s'il te plaît, I want you nalingi to forgive me, please. Olimbisanga, pardon, pardon. Eh, nayoki yo bien, olobi ngai nalimbisa yo. Yo senga nde Nzambe alimbisa yo, ngai te, ngai kutu te. Mbano mama na biso ayoki lisolo esalama kala, babombi yango bambula, emati emati ti ebimi. Ah, yango elingi koloba ke mose na Nzambe aboti bana mibale oyo ya kanda eza récompense to lifuti ya oyo ya bomaka mpo abomisaka mama bato na mwana na libumu. Yango na lelo mpe aboti bana mibali oyo ya mosakoli. Mokolo yango, tala bilei ebimi. Tata alingi nini? Azokengidila kengidila, suka nango aye na alandi sani ya madesu, asopi yango dose unique, poison. Mose na Nzambe oyo vraiment asalelaka Nzambe ndenge nini? Oyo batindaka ye atia bapoison na bilei, évangile nini oyo? Papa, hey, moto nazobenga aza wapi? Bazoloba moto oyo bazobenga moto oyo ye mpe na botosi nyonso aye. Oh, nini yango esalami awa? Ko, qu'est-ce qui se passe? Navanda eh, lia lia bilei. Ah, te si nalie deja, nalobi lia bilei oyo. Ah, ah. Mbata molimo Nzambe na bomoi, lia bilei. E ayebi ke ye moko akitisaki deja dose unique na kati, azotosa nguya ya bana, parce que toza na deux forces opposées, nguya ya molili, nguya ya Nzambe na ngambo. Lokola mosali ya Nzambe amikoti na masumu, gloire ya Nzambe elongwe, akomi kotosa na bademo, akomi kozwa mitindo ya badiable, ya badiable mibale. Bango mibale bakomi kopesa ye commandement. Alie mpe bilei, ayebi na ye malamu ke ye moko atiaki poison. Aja na Ali bayebi ke banguya na bango etalisaka bango. Bayebaka soki moto atieli bango poison mpo bakufa, bakolia mpe te, bakoyeba. O tobengaka ye Pasteur Clement, babengaka ye l'homme de Dieu. Bato batalaka ba delivrance asalaka bato, mateya ateyaka na mokili, ba miracle asala. Lelo ye moko akomi kotosa ba demon, azangi nguya liboso ya Kadia Mpemba. Esika oyo tomoni Rose aye kovanda epai wapi Jessica abengisi ye bavanda esika moko. Mwana Nzambe azongisaka mabe na mabe te. Voilà moninga oyo kowumela te na Satana, yeyo azongi na nzela, azongi esika moninga basambelaka na ye azali. Ah, nabandi kokanisa, balobi Pasteur Clement akufi ya solo, akufaki lobi. Pasteur Clement akufi, eh, akufi ko nini esalemi? Nayokaki ke no bana na ye mibale wana babomi ye. Sango etamboli. Jessica ntango ayoki asimbi lipeka. Oh, Jessica, eloko nini? Ah, eh. Yo te Jessica, eloko nini? Eh, simba kingo, simba lipeka na mabele akwei. Suspense. Eh, toloba koboni bana mibali oyo ya mosakoli Eli babandi kobetabeta. E nguya yango esimbi na bana na Nzambe. Mokonzi, bana mibali oyo bakomi eloko mosusu na kati ya mboka oyo. Soki eloko esalami kaka te mpona kochange situation oyo, mboka oyo ko ekokoma ya bango. Owa ntango bapasi ebandi kopusana, delivrance ezalaka mpe mosika te. Sikoyo yo sangisa bampaka, bokokende na zamba ya Okiri, bokende komona dibia monene na kati na mboka ya Omokiri. Tokende komona nganga monene dibia na kati na mboka wana. Me nakanisi oyokaki deja makambo oyo nganga wana azosala. Nayebisi yo, aza nganga oyo aleki monene na ntango na biso nyonso. Moto atelemelaka ye aza te. Ah, bakomi kobeta masolo banganga mpo bamoni ke bakomi na suka. Bana mibali mibale bakomi kobangisa na mokonzi. Alors ke nguya oyo likolo banguya nyonso tobelelaka na nkombo na Yesu, tant que bayebi yango te, tant que babeleli yango te, bakozalaka kaka soumis, bakobangaka mpe kaka banguya oyo ya bana mike. Where is this girl? Ah, Jessica mokolo yango abandi koloba, yango mwana mwasi oyo ake wapi? Banda lobi namoni ye te. Ah, They don't know the kind of God. donc akanisi kaka kaka nakufi, eh? Aboseli Nzambe nasalelaka. Akweyaki mikalikali kasi asekwi. Toloba ndenge wana. Eh, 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 eh. Eh, Rose, la fille de Jézabel, eloko wana bolobi esalemi, oza sûr? I saw her slump. Ah, namonaki ye mpenza kwei na miso na ngai, nakokosa bino te. Ah, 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 ah. Olobi malamu. S'il vous plaît, tala, bozala mosika na nga, pardon, tokabwana malembe. Voyage na biso na yo nano esili te. Mpo na nini? Mpo na nini ko? E baza koinsiste, esengeli bakweyisa nguya wana Jessica azosalela. Bazomona lumière eza kopela alors que bango balingi molili nde ko ekonza. Bamikosi bandeko. Oh! Nzambe oyo tosambelaka aza terrible. Ekomi nini boye ko batanda molongo boye gouvernement mobimba ezala onou ezala bampaka na nsima mokonzi voilà atindi bango alobaki malamu bokokatisa bokokende na zamba oyo kuna Nganga monene toyebi banguya na ye, toyokaka basango na ye. Ye nde aya kokatela biso likambo. Bango mpe balobi ezala boye igwe. Mbala moko totala bazwi depart mpo balobi solution ya mboka oyo tokeluka yango libanda ya mboka mpo tomeki na banzambe ya mabele bakangi monoko baboyi koloba. Ah, likolo ya bana mibali ya mosakoli Eli. Balobi bana mosakoli basilisi biso mayele. Bango wana bakei. Ekosuka wapi? Jessica mpe aza na ye moteyi ya sango malamu, motindami na Nkolo, ye nde profetesi ya ntango oyo. Ntango wana mpe na ndako oyebi ke ekomi fara fara. Lelo balobi ti tokotambola ekokoma mbunzu na mbunzu. Bana mibali ya mosakoli baye. Les deux fils du prophète. Wapi ye moto oyo tozoluka? Ah, yo nde moto oye kobebisa mboka, oye kokotisa mbulungani. Ngai te moto naza moto atie trouble to natie mbulungani na bato ya mboka. Bino nde bato bobebisi. D'ailleurs, bino sikoyo bozosala nini na lopango na ngai? Nani apesi bino courage ya koya kotia makolo na bino na lopango oyo? Silence. Mabele oyo eza nde ya biso. Tokopona bisika nyonso tolingi tokende. Très intéressant. Napesi bino conseil, bobima na lopango oyo avant ke nabelela likolo lola ekitela bino. Soki olingi bengela ata lola ata mabele ata bibale, biso mafu biso tolingi kosisa likambo oyo fara fara. Tala, naza tata na bino te oyo boboma eh. Tala makila na Yesu yango ezobatela bomoi na ngai. Tala biso, atala biso na troisième na quatrième partie. Alobi lisolo oyo ekosila te, biso toza bana mibali ya mosakoli. À suivre prochainement. Awa tozomona ndenge troisième na quatrième eza koya. Garde rendez-vous po Glyph alobi masolo oyo tokolandela yango. Merci. Landa lisolo eza kokoba. Prima sara batu makaru sakwe. Amana tatu tata. Amana tatu tata.